Gaï, créateur des ancêtres du monde. Babengina Lokotana, Bisso ya Congo, Nzambe ya Bakoko. Gouvernement, population, Ngaï na sengi contribution na ngaï, kulanda na makambo oyo maloba président assemblée alobaka, pona ko contribuer, pona dossier ya Congo, mukili mobimba Zambia si ya pambola kabango etikali Afrique. Ngaï na ipona pambola Afrique, yango na sengi na gouvernement, na population pour na dossier zone de Kana Est. Contribution na ngai za liboui. Ngai na sengi pour na ko déloger ba rebelle nyos. Oyo bazali na Est. Ko nenge dossier ya M23 na gouvernement na zali komo na mabe. Tozo kende na risque Congo est dans la loco la Ukraine. Mais M23 bas dans la loco la RSS. Yango na sengi ke koki ko sale mabongo te. Ponga na zali likolo ya RSS. Na zali likolo ya monde entier pour na makambo ya Congo. Solution est comme na minduki te. Mais guerre spirituelle. Ngaende mokonja guerre spirituelle. Dina sengi contribution nangai yango wana gouvernement comité de sécurité chef de l'état population contribution nangai yango wana tozala noki pona zomona dossier ya est ezo ya makasi lobby 3 militaires ba M23 baboma kibango pe 17 blessés graves 12 officiers. Ya bana nangai tout na kati bazoki grave. Atana ko bakiza na tojo bazakoloba. Pona envio ya oni. Ke ba soda ya Congo. Nde ba beti yango masasi. Mais non. Congo azali na embargo. Bo M23 nde azali na embargo te. Pour mutuada na embargo, Congo a un embargo, akozwa munduki akobeta envio ya oni nenge nini. Merci beaucoup contribution nangai. Yango wana gouvernement atinda bato to mona nangai na bango pona sala intervention ya guerre spirituelle pona déloger ba rebelle nyoso na Congo. Merci beaucoup. Oui, loco. Et l'onja ou na beti, et d'aller l'onja ou ya souka. Matoukoumine ya moukile zoningan. Merci beaucoup.